Père, ah, grand-père, boni. Kimia ezali. Boni, boni santé, santé bien. Santé. Ah, père na biso asala ba vitre, mais nore bakangaki yo te. Bon, et tout justement bakangaki ngai na ba policier. Bon, ba policier bazalaki na saki. Alors, nazoya na nga, balobi: "Papa, telema." Natelemi, na présente ye carte. Alors, bazwi carte na nga, batie na poche. Atuni nga: "Na saki no eloko ninga?" Bilo naza na diamant. Diamant. Oh, mais yo balobaka bongo vraiment. Oza na diamant. Outillage na conscience na nga, nayebaki po ezali diamant oyo akataka ba vitre. Mais na bango kuna tokomi sikoyo, balobi ke: "E papa, présente diamant yango." Te, ntango sikoyo bazwi yo, olobi ke oui, oza na diamant. Oui. Sikoyo bango sikoyo bacadre yo, babi te, batuni yo bien. Batuni nga bien. Papa, oza na diamant na saki no wana? Naza na diamant na saki na ngai, ezali awa. Oyo bakangaki bango, batikitiki bango, bacadre bango ngai. Batiki bato bakangaki, bacadre yo mpo oza na diamant. Mpo naza na diamant. Ah bon. Okume mpe commandant apesi losako. Ale losako, ale commandant apesi nga kiti. Atuni nga motuna: "Papa, diamant yango eza combien de carats?" Nga: Oh. "Carats?" Carats. Carats ndenge eza na diamant te, na diamant. Alors, est ce que yo otekaka yango wapi? Otekaka na comptoir nini? Bon. Comptoir kaka na ville kaka te. Bon. Ah, bimisa yango. Nabimisi yango, nafongoli sake na nga boye, nalakisa diamant nde ya vitre ya okata. Commandant azwi, babwaki bwaki yango, vise tout. Ale atiki nga na kingo: "Bima libanda, bima libanda." Ya bule diamant. Ya Mbujimai. Ah. Naza Mbujimai te. En tout cas, danger. Ah, wana esalamaki lobi? Esalamaki avant-hier. Avant-hier. Sala papa asalaka yango neti atia vitre na diamant, babengaka matio nini nini oyo bakataka vitre, babengaka yango nini? Outillage, diamant. Diamant yango mpe, commandant wana azwaki yango. Azwaki yango. Azwaki yango. Oh, eza te. Nalingi nakata vitre wana, nzoka azwi yango. Azwi yango. Est-ce ayeba kokata vitre yango? Talala. Azwi yango, Ya bule ezaka diamant, azwi diamant.